Mbote mpe boyei elamu te ya basangoli ya biso o lokota ya Lingala. Mokolo ya mibale kobana bongo na manaka ya bapaya. Totombeli banso boyei mpe bolandi elamu. Bakasa ekoki bongo bapandisango mokolo mwa lelo. Tika tofongola yango mingi mpenza na oyo ekoleka bongo na eteni ya monelo ekolo Congo demokratiki to mpe na este ya Congo lya biso, wapi epai ba quartier mike ya Goma ezali bongo na kozonga na maboko ya mapinga ya FARDC, eyebisi bongo la tempête des tropiques. Na ntango eye engumba mokonzi Kinshasa, mbulamatari ali kotatola mpe kosembola ete ya solo ebelemaki bango na kati ya etuka ya Goma baye batomboki ya M23 baye bakokamata bongo lisungi ya mapinga ya ekolo Rwanda. Na nsima lya yango etumba ekobaki bongo kino butu mobimba, tongo etani na kimia elongo na bawazalendo mpe FARDC elolaka mpe etando ya etuka ya Goma ya RTNC ezongi bongo onte ya maboko ya mapinga ya FARDC elongo na bawazalendo. Ata kolenge iso ya bilobaloba ekolobama epai na epai ya botuki bato baike onte ya banzela ya singa ekomi bongo info 27 mapinga ya FARDC etalisi bokasi ya yango mpe kokoba kino na bilaka ya koloba ete ya solo bakokangola bituka mpe bingumba iso eye ekwaki bongo na maboko ya batomboki. Tosengeli koyeba ete etumba eye ekokoba kaka na ngambo ya Congo demokratiki te. Mapinga ya FARDC elongo na Wazalendo batalisaki bokatili ya bango ya kobelema bongo na miike ya bituka ya ekolo Rwanda, ndakisa Kizengi epela moko wapi epai kani motango mitano ya bayi Rwanda bazongi bongo na mokili ya molimo, ekomi actualite.cd. Ministre ya ekolo Rwanda ya mami matali bongo boyokani na bikolo ye mpe atalisi bondimisameli yango ete ya solo babombe ye ekweyaki bongo na eteni ya bango na nzela ya FARDC ekeli bongo kufa ya baike onteli ya bango mpela moko baye bakamati bongo mpota. Mokonzi Kinshasa toyei koyeba ete 7 sur 7.cd etalisi ete Tshisekedi Tshilombo nkumu ya ekolo azalaki bongo lobi onte ya reunion moye esangisaki bongo batambwisi ya mapinga mpe bakambi ya mbulamatari na engumba mokonzi Kinshasa. Na ntina na yango ebelemaki bongo Vital Kamerhe kobelema onte ya maloba ma bango amotalisi boso bwa bato ete nkumu ya ekolo akolengela mpo na kopesa bongo maloba mpe kotalisela baimboka maye makoleka bongo na Nord Kivu, mingi mpenza na etuka ya Goma, wapi epai mapinga ya FARDC elongo na bawazalendo bakokoba kino sika lolenge ya koluka kokangola bakartier mpe bituka iso ye ekamatamaki na maboko ya batomboki ya bai M23 na badongolo miso ya ekolo Rwanda. Milulu yango ya bokutani to milulu ya bosangani na kati ya cité ya Union africaine wa epai kai Vital Kamerhe atalisi na nzela la prosperité ete ekumu ya ekolo akolengela mpo na kopesa bongo maloba ya botalisi liboso ya baimboka makoki mpe mikano miye mikamatami oboso bwa bato. Kokutana Tshisekedi Kagame ezali komimonisama lokola ekozala to mpe ekozala te, ekomi ouragan. Bozalani ya Felix Tshisekedi Tshilombo na kati ya sommet extraordinaire eye ebengami bongo na bikolo ya Afrika ya Este e mpo na kotala bongo maye koleka na Congo demokratiki mpe koluka lolenge kani ya bosukisi bongo botomboki to bodongolo miso moye ewumeli ntango molai naino kino sika. Kumu ya ekolo amotalisi te soki akobelema kuna to mpe te, elobami na monoko ya mokumbi maloba ma bango Tina Salama atalisaki yango lobi oboso ya banso. Mpo na baye ya prosperité, bango balobi ete ya solo koboya kozala kati ya milulu ya bokutani wana na Kenya, Tshisekedi akotalisa mpenza bokasi bya ye mpe ekolo Congo demokratiki na ntango iso ya kolobaka oboso ya bato ya bamambre eteni wana ete Rwanda kokoto mpe koboma bayi mboka onte ya mabele ya Congo demokratiki. Bango bakoboyo mpe moko te ayoki mpasi onte ya ntema mya yango, kasi mokomelo lokola ekolo demokratiki ekamati mokano ya bosukisi etumba mpe koyingela okati ya etuka bituka ya ekolo Rwanda, nde bango babengisi bokutani ye wana. Kasi na ngambo ya France 24 batalisi ete nkumu ya ekolo Kenya William Ruto ye andimisami oboso ya bato banso ete ya solo bokutani ye wana ekozalisama mokolo mwa lobi mwa misato, bozalisami ya Tshisekedi mpe Kagame onte ya ekolo ya bango. Mpona Info 27 bango balobi ete ya solo Bozalisami na milulu ye wana ekotalisa bongo bokasi to mpe bolembu bolema ya ekolo Congo demokratiki soko kaka mokonzi ya mboka andimi kozala bongo na kobelema oboso ya bokutani na Kagame wapi epai kani bango balengeli bongo motambo. Bokutani ezali ese moko oyo esengi kosalama maye elengelamaki mpe ekangamaki bongo na Luanda na ekolo Angola. Na ntango be wana bakoyebisa biso na baninga ya Forum des As ete Conseil de sécurité ya Nations Unies bango balengelami mpo na bozali bongo na milulu mokolo mwa lelo ngonga ya 15 ya ekolo New York mpe ngonga ya 20h ya engumba mokonzi Kinshasa, wapi epai bakosangana mpo na kotala mambi matali bongo maye koleka na est ya Congo démocratique, mingi mpenza na etuka ya Goma. Na eteni ya rfi.fr bango bakoyebisa biso ete ya solo conseil ya kimia mpe ya bobatelami ya Union africaine bango bazalisami mokolo mwa lelo na bokutani ya mbango mpenza mpo na konongo maye koleka na Congo demokratiki mpe konongo maye kosalama bongo mingi mpenza na etuka ya Goma, bondongwani ya badongolo miso ya M23 na lisungi ya ekolo Rwanda oboso ya FARDC. Mpo na ngambo ya bango, ouragan ye atalisi ete ya solo bozalisami ya bokutani ya bayi conseil ya sécurité ya ONU ekomi bongo bango ete ekozala bongo bokitisami ekasi mpenza kozanga limemia obosoli ya bato, pamba te na nsima bokutani ya bango atako moko te na bango alobi liloba mpo na ye etali bongo ekolo Rwanda. Batangi atako nkombo ya Rwanda te oboso ya nkokoso mpe mikakatano iso ekolo Congo demokratiki ekobikela na monyololi yango. Obe na butu ye moko ya moyenga bokutaneli ya bango ya mbango bango ezalisamaki bongo kobiengama mokolo ya 26 sanza komatime na yango mobu 2025, wapi epai Congo demokratiki asengaki bongo mokambi ya Nations Unies Antonio Guterres ya bozali atako mpo na mbala moko ya botangi nkombo ya ekolo Rwanda. Kasi na nsima ya bokuteli ya bango na bosukisami atako moko te atangi nkombo ya ekolo Rwanda. Obe bamai bayi batomba eye ya Amerika, Britannique, France mpe bango nde bakotelemela obe ekolo Rwanda. Obe na kati ya likambo yango kaka biyano mpe lolenge ya kobatelama ya bomoto ya bato ekomi bongo Media Congo bakoyebisa biso ete babiro iso ya Assemblée nationale eyingelami mpo na bokutani mokolo moyelo na lisanga eye ezangisi bobatelami mpe bokengelami ya ekolo to mpe défense et sécurité na ntina na yango ya kosolola mpo na oyo etali bongo makoki ya kopesa maboko na mapinga ya ekolo mpe konongo bongo mingi mpenza na kati ya engumba Nord Kivu makoki ya kopesa lisungi na baye banso bakamata bibongo na etumba na ntina ya kolonga badongolo miso moye bayingeli onte ya mabele ya Congo demokratiki. Kanda na motema ebutwi bongo na mayeba koleka na kati ekolo mingi mpenza na etuka ya Goma, wapi epai bayi lisanga ya UDPS batalisaki bongo bolo ya ntema mya bango mokolo malobi kino mokolo mayelo ya botumbi bongo bapine na balabala nzinga-nzinga kino kobelema bongo atako na bandako ya batoma ya bikolo ndakisa ya France, Belgique, Grande-Bretagne, Uganda mpe ekolo Rwanda eye kamataki bongo na kati ya engumba mokonzi Kinshasa bamoti yango moto elembo ya botalisi kanda mpe kozangisama kimia eye bango bakeli onte ya ekolo Congo demokratiki na kobalama mpe kokoba bongo obela yango M23 na kati ya Goma yango ekotalisa bololo ya motema ya bana ya Congo demokratiki iso engumba mokonzi Kinshasa bayetali masanga ya politiki to mpe baeklezia ya bengumba te bango banso babelemi na balabala mpo na kobela ete journée ville morte ya kotalisa kanda liboso ya mokili mobimba mpo na maye manso mikoleka onte ya ekolo Congo demokratiki kimia ya bayi Nations Unies, kimia ya bayi Union Européenne mpe kozanga atako maloba ya bayi Union Africaine. Ekomi bongo radio okapi.net. Na oyo etali bongo bosembo, tozali koyeba ete mokolo mwa lobi loleki bazuzi babelemaki bongo boso ya mesa ya bosambisi mpo na konongo bankasa maye etalaki bongo baye balengelamaki mpe bamekaki bongo kosala coup d'etat na kati ya ekolo Congo demokratiki na mikolo mileki. Motango 37 ya bakangami wana bakamatami bongo etumbu ya liwa, bakisa Jean-Jacques Wombo moko ya ekolo Belgique, mopundi mpe mapinga ya kala. Ekomi Actualité.cd. Na biyanoli yango, na ntango bapesi etumbu ya liwa na moko ya Babelge oyo aligaki na kati ya lisanga ya wana ya batomboki, Radio Okapi.net atalisi ete Belgique ekamati mokano ya kobengisa tomali ya bango abima bongo na engumba mokonzi Kinshasa, mpe na ngambo ya bango babengisi bongo toma ya Congo démocratique yakamatami na engumba ya Bruxelles mpo na kotalisa bolo ya motema ya bango na lolenge manso ekoleka onte ya ekolo Congo démocratique. Tosukisa basango na biso mingi mpenza na oyo etali bongo mambi matali motope to mpe masano wapi epai kani mokolo malobi tirage au sort esalamaki bongo na engumba Rabat, mingi mpenza na ekolo Maroc, wapi epai moko na moko amoyebaki mpe ayebi lisanga eye akozala na yango na motope ya masano ekolengela bikolo ya Afrika na mikolo mikoya obe mobu moye tokamatami yango ekomi bayi Forum des As. Mpona bosukisi mpe kobandela bakati biso na molongo, totalisi na bandeko ete ya solo mokolo moyelo engo mokonzi Kinshasa epai na epai eningianaki ekasi Congolais abimaki yo nte ya balabala mpo na kotalisa bolo ya ntema mya ye mpe koloba ete esengeli kosuka etumba eye koleka na kati ya Nord mpe Sud Kivu na nzela ya badongolo miso ya M23 na lisungi ya ekolo Rwanda mpe Kagame. Bata baningwa awa nde tobendi suka na mabengelaki biso basango te ya mokolo moyelo. Tika ete kimia ya walongo eyingela nte ya mabota na biso na bino banso. Basango elengelamaki mpe epesamaki na noko Mulopwe na liso ya bonongi ya likolo ya ngangunza bokiti boto mpo na mbala ya nsima nde tokutani.